Bonjour, mademoiselle. Bonjour. Auf Deutsch. Guten Tag. Comment vous allez? Mir geht es gut. Quel est votre nom? Mein Name ist Onyx Mabaya. Vous venez de quel pays? Ich komme aus der Schweiz. Et puis ici, nous sommes dans quel pays? Hier sind wir in Kongo, Kinshasa. Vous êtes né là-bas ou bien vous êtes né au Congo? Ich bin in der Schweiz geboren. Mein Vater heißt Jean-Pierre Mabaya und meine Mutter heißt Mabaya. Depuis que vous êtes ici au Congo, ça fait déjà combien de jours? Schon eine Woche lang. Es ist schön. Es hat sich viel verändert vom letzten Mal. Ja. Nein, zu 100% komme ich nochmals. Nächstes Jahr. Vous avez déjà mangé le foufou depuis que vous êtes ici au Congo? Ja. Avec quoi encore? Avec du bambou. Hein? Et poulet. Et poulet. Grüß meine Eltern und meine Tante Mase, mein Onkel Exo, meine Cousine Gracia und mein Onkel Louis. Und, gibt es deine Freunde von Schweiz? Ich grüße Ilenia und Sandra und Kim und Jemima und mein Bruder Blessing. Okay, boya, boya e belé, mon salé est allé à wa. Ceux qui baho balingi ba investir à wa na Congo, boya, bo hésiter te. Eza kaka te ke Congo poto kaka nde a wa pe eza bien. Biso to ye a wa na ba na to sepeli. Place pe to zali ba na pe ba sepeli, to ye ko lia ba mbisi, to ye ko investir na mboka na biso nyonso ezoleka malamu mboka ngo pe biso bato kobongisa ngo soki biso tobongisi te moto mosusu akobongisela biso azadi me badiaspora ebele bazoloba ete Congo kuna bakinwa ne so pas sérieux mama na biso bata malamu pe bazali biso tokutani pe kaka na bata mabete tokutani pe na bata malamu avant tokutana pe na bata malamu tobekaki pe bata mabe me tokutani na bata malamu bao pe bazosala misala malamu ezomona na bino bozomona mazipe ezali awa bilanga pe ezali kote mosusu donc nyonso ezali kote mosusu bata malamu pe ezali ya malamu ezali ke soko ezo investir yo moko ya kaka pe na mboka otalaka mosala kobanga na koyoka te parce que soko ozo ya ba realité eza ebele par rapport aux autres dambongo ozo ye bambongo na yo ezo kende wapi on eza na bato o bazoza na ba doutes mingi pona ko s'investir na kata Congo. Bato baza ba doute parce que bazwa pe bakou ebele biso moko pe tozwa bakou ebele mais ya malamu ezali ba o bazozo ba doute au lieu ko tinda kambongo ya kaka yo moko o ye sur terre o moni yo moko na misu ki mona meso o moni na misu yo moko o tali esika nini mbongo no ezo kende parce que zana bato pe baza na Congo eloko ya ko envier na poto ezate ozo investir awa ne bandeli eza facilité mais après ozo ba résultat. Bandeko bazo tuna ete mama obo passe micro auti mboka nini ubia za kaka na Congo. Nga na banda na Suisse. To vani nga na mbali na nga to vani na Suisse na Zurich, bata Suisse ba yebi biso. To ye ko investir na Congo. Donc ezamba la liboso te to zala ba ferme mosusu kote mosusu to ye awa. Donc biso moko to ye sur terrain. Donc to moni ke to sepeli ko investir na mboka na biso. Voilà, tout passé par papa, papa Mbote, papa Nabiso. Mbote, mille. Balandi, nous sommes fantastiques infos. Balandi, bazolanda yo, en direct, na chaîne télévision, chaîne OAP, Pesakabasango ya Malunga, chaîne OAP, et c'est Fongolaka Misu, et surtout, na ba obazali libanais, mboka, kotel, c'est bon, réalité, na ndengeni ni peuple congolais, ou lengeni ni peuple congolais, zan, ko survivre, quelles sont ba conditions, ezo rendre bango difficile pour que lelo, pays na biso emeka ko évoluer te ndenge kani pa yiwa bino bosina ko mona bosina ko uta lo ne kani sia na ko évoluer et puis pourquoi pas peuple congolais aza ko avancer te toujours naza ne sengwa mingi ya ko passer message oyo na bande ko nyoso ba oyo bazo hésiter na ya ko investir ezaka kate po to zwa ba mbongo ebele
ko investir eza kaka te po tozala ba homme d'affaires ya minene me ko investir eza pe na cadre ya kosunga mboka esalaka biso pasi biso moko bana mboka tozokoka ko investir na mboka na biso te mais sikoyo ba paya ba o bazouta azi tozomona bango aye mbula moko akomi deja millionnaire. C'est que mbongo ezawa na mboka na biso biso tozo kende ko souffrir na ba mboka misusu mbongo ezawa na mboka na biso biso moko tozo ko kate ya solo réalité eza emona na kana misu muto awuti ne azi ayawa ba protéger ye a évoluer mais soki biso moko pe tozongi ebele tosangani ekope sa force que tant que tu investir, biso moko to bénéficier d'investissement na biso pe bandeko na biso o batikala pe ba investir ba bonga pe parce que ba o ba yaka ko investir awa eza po ba kende ko bongisa ba mboka na bango donc investissement ezo bénéficier na bango mbongo wana bazo memango nde na ba mboka na bango vraiment na osepela bozonga to sangana tozana ba structure awa beaucoup qui coûtent à l'abîme au travers ya Fantastic Info. Nous avons une structure oyo et to coquille ko sangana mutuna mutu abimisi mayele na ye poso ki to sangani to zabo moko oyo ko sala ke to sala force pe to sala face na batu oyo bazoya eza vraiment neti colonisation mboka na biso okende même biloko ya mike mike o ba mama na biso bazoteka lisusu te mbisi oyo nyonso ezouta na bamboka na bango ezo sala bango bakoma ba millionnaire bango bateka biloko na biso soko koti na ba na ba supermarché omona kaka bango na bango donc ba mbongo nyonso o biso tokoki ko bénéficier to bandeko na biso bakoki ko bénéficier ezo bima boya to sangana to sala bomoko to ko sala face na yebi ba réalité nyonso wana ke soko bandi eloko ba esprit ya crabe ba bagoya ba matelio likolo po ba kase yo ozwa eloko te o décourager okende tandis que bango bagoya ba protéger bango po ete bango ba coloniser biso les losso ko tali bande ko na biso bazo sali pa bango eza pasi eza mawa et surtout pas ba indien to zo mona na ba chinois na tangi ba kombote ba asiatique na sangisi bango nyonso eza kutu na ba européen mususu pe bazo ya ba bandi ko kota pe na bazamba bazo zo pe bazamba eza pasi eza mawa zo mona gouvernement congolais zo sécuriser bango ko lekana yo mo mona mboka nga na lingina kota na politique te na lobby na mokuse ke bazo sécuriser bango biso yo kolombo katango ya batindeli yo ba service na bango po ba ya komatela yo po ba mate yo mais to sengi boya to sangana to kosala force to koleka bango na mayele et puis bango nde bakokima mboka na biso parce que to kopesa ba oyo ya biso mayele bando fuktisa bango ba taxe d'impôt et puis bakokima wana zolo bela na cadre ya une association moko bosala déjà ou bien bozo prof bozo luka ete bo meka ko créer yango eza pasi biso na biso ba congolais polo ba nga na sa ile logo boya ko landa nga ba ko landa yo te mais ba ya kaka au travers toloba Fantastic Info azawana to sangani 5 6 10 ensemble to bimisi structure nga na sa déjà na ba structure mais na lingite na lobage nga na za na telle structure bo landanga ba congolais talaka biso to za la boye ba kolingate ba landanga boya kaka to sala structure parce que na Fantastic Info beaucoup plus bazola na biso ba diaspora non seulement quand ta fantastique la chaîne ezali beli ba tam tam d'Afrique bazolo ba baza beaucoup plus na o benyi bona pratiques na mon kona bango te congolais azam muto ko sungate congolais soko ye na maboko na ye kaka ye wana soko balukela yo kaka ye wana komi ko détruire lo ke bokende di boso a komi ko lokayete ko bouverser ma cambe on se pour cela je pense sa raison était ba mika ko yana bango soko investir na kata Congo te ya solo toyebi ba réalité wana nyonso na banda 2017 nazana ferme munene na plateau de Bateke o tilelo mobondo akanga tilelo ba mobondo bazakuna plus de 20 hectares manyoko
ezakuna ba mobondo ba kanga mo ina kota kuna ezate yango na zoloba il faut tozala na structure moko boye tozala plus fort mungongo na biso ko bima makasi même gouvernement ko yokela biso po to meka ko kozala pe stable na mboka na biso to profiter na na ba richesse mboka na biso na yebi ba realite nyonso ba jeune lelo otini mbongo na yebi ndenge nini ba kinwa ba kongole ba jisaka menazana experience boya to sangana adresse botu na Fantastic Info ensemble toko sangana toko zala makasi toko kweisa ba oyo nazana histoire ya mape awa par exemple na Kinshasa ezana bandeko ba bandaki ko fabriquer par exemple aliments pour bétail. Voilà. Ba oyo ba fabrika nazotanga ba kombote. Ba o ba vandela deja mboka na biso. Ba takaki bango donc awa na mboka Kinshasa ezate na mutako fabriquer aliments sauf bango. Mm-hmm. Parce que ba otindela yo ba service na bango ba yeko. Bango ba financer ko ba détruire. Ezama wapi? Mais ceux qui tosa ebelé to ko défendre ba to bango ba o bazo banda. Et puis tu kende liboso. Merci. Vraiment tout monde est na Fantastic Info télévision ba tikola gisa na mikolo uti na kola et koleka et père papa na biso et l'ambassadeur de la terre Lucien Bokite et le DG numéro 1 oh ouais parce que le ba et ferme à bob ya Jean-Pierre Mabaya et sali une année to sikomuna ba projet na nete. Ouais. Et tozo ko kisa ina nene na septembre. Mais to moni papa, ne to moni le papa ba travaux mais ça là to moni quand même évolue. Ça c'est comme si mon to sali déjà 2 ans. Mais quels sont les secrets bande d'autres na secret nini pour que bande ko pe ba me ko yiba ma yele wala technique wala ba me ko corriger ou pe na ba betend na bango bazana yango. Na koki ko pe sa détail té na 2 minutes tozo solo la nayo. Mais réalité ezana no bonne volonté. Amour ya musala expérience makambo wana nyoso isangani na zoye bisabino ke na banda depuis 2017 na échoua na bandeko na bakino mususu na ba travailler mususu mais awatango na ye ezande mobondo batu ba tanga ki ferme wana ya ngwana na lobaki na luka esika moko boye na continue soki na zala na volonté te ba mobondo baza net esprit ya crab o bandier loko na yo mati eza siko gouvernement te eza siko ba voyou moko boye ba bakangi po okufa na ndenge moko ke ba faire na yo nyoso e décourager yo. Mais tant que bakangaki kuna zamba pesa ki biso po a pesa biso motema wana ya ko investir na mboka oyo to ya awa to banda to sana 10 mois to sana 10 mois j'espère et puis musala yango e monani c'est question ya volonté amour ya musala le reste surtout ya liboso nzambe nzambe o babengi bolingo ye azana bolingo te mais ye aza bolingo. Ce qu'a kati na yo a pesi yo vision quel que soit o union se koya na nzela en tout cas o longa ngokaka ezali ka mbongo pambate mbongo ebele bazana ba mbongo ebele mais ezali ka mupe ya volonté amour et puis le reste nzamba zo sala. Voilà dernier mot na bino ezali ni papa na biso JP kosengo ya komona bino awa na kati ya mabele ya bankoko, mabele ya mfumu kimbango, na mabele o wapo yebi mite bankaka na yo bazali, bampangi na yo vwema ya bazali yo ya masimanimba ya bulungu, bazolanda yo, epi ba jaswa za ilibana ya mboka. Dengane ya mwona bine za lini ni epi salitasyon na banani o wapi bazolanda yo na mkula lelo. Dernye mwona nga izali ke, vwema biso ba Kongole, soko tali par rapport ya bandeko mususu ba Afrika mususu, ba West Africa, tosa na retard monanga ezake vraiment ba onyoso ba décourager ba zonga to zongela ko investir na mboka pe to tombola bendele ya mboka na biso mboka oyo papa na mama ba botinga baza na mboka oyo ba koko na ba koko
baza na mboka oyo bazonga pe vraiment to sala musala ndenge na expliquer na katikati eza pasi meso ki na bolingo oto sana ngona mboka bozonga et puis toko zala makasi pe toko tombola mboka na biso et puis mbote na nani mbote na pesi na Fantastic Info na balandinyo sa Fantastic Info na pesi mbote na bandeko na ngai ba o batikali na poto na ba o nyoso ba yebi ngai na mboka tufanda kana Zurich vraiment na pesi bino mbote bo nzambe a batela biso tango tokozonga tokosepela. Merci beaucoup nzama pambola yo papa na biso mbote mbote tumunyo awa na kati ya village ya Kibwanga posimana ferme au Pesali ferme moko mnene concession à Bob Jean-Pierre Mabaya to moni bino awa bozali comme nani na bon, kase ngai papa Mabaya na vandi na quartier Mpasa Maba do yo pe papa Mabaya ngape na za grand frère né na ye vraiment alors na ye pour la première fois invité nga na ye ko visiter ferme na ye c'est la première fois na komi ko tout na ko ko visiter tout simplement associé nga abetele mieux que pedir solo oui ndenga lobi lobi aux ont comme surprise mon rassalio non surprise hein abenga nga lobi oh ils a des infirmiers quand ndenga lobi le plateau de Batekoa na c'est bloqué quand ndenga lobi ils a des infirmiers ko investir awa na za surprise comme on a mazi pas tout ça quoi admirer ferme comme on a accompagné exactement na ko accompagner tout simplement vous m'avez appris salio et salimino ndenga oui ils a bien ils a bien Mutna muta sana domaine ya sana domaine ya développement ndi ya sepela kamini na domaine ya ba ferme ya développement mutna muta sana domaine o ya sepela kanamu ozasi et certain na simanaye so pesi mu Congo atindi bino bo yebana ko gérer msala o malamu okozasi ke no okumema msala linkambe ya lingeli ngai na sana ngai na sepela kana ba domaine te mutna muta sana vocation o nzambe atia na mutema na ngai vocation na ngeza mususu Je suis vraiment dans le domaine moussous. Je suis pasteur protestant. Vraiment. Je suis dans le domaine église. Mais quand même, c'est un moment où il faut que je sois un peu de temps. Surtout, je suis un peu de temps. C'est la première fois. Je suis un peu de temps. Je suis un peu de temps. Je suis un peu de temps. Pour la première fois, je suis un peu de surveiller. Je suis un peu impressionné par mon comportement. Vraiment, maintenant, je suis un peu de temps. Je suis un peu de temps. Na babwala na masmanimba na mputupi bande koboke leboke na kolanda beno nkingeme tuba na bo sam na kupusa mboka na bomwe ba nkoko pila ba mtolo na bo kokunda ma yote ba bantu na bantu na domaine na bo yandi frère ke ko invité bo bo kusko investir na domaine na développement mais munu pesa mwe na domaine yankaka na domaine église mwe na funa ba évangéliste ya ba mindele boku prêcher be ton pia wana na pasa vraiment mwe ka lomo na domaine na munu ya ni mezola domaine de développement muta mutu ke na vocation na yandi ya nzambi kutulila yani kwa mamboti mama na biso bat bazola ndayo libanda ya mboka na Congo ap bazali epele na Lubumbashi na Kolwezi pete tansini moko papa moko abi wana sera na biso wana mama na ngabi ma akata ngai kombo na balandi bazola kombo na ngama mama Marie José Mabaya me babenga nga maze do bino nos vous a famille Mabaya oui toza famille Mabaya nga na vandi na matete na za munganga na sala na hôpital Omeko na ina ferme awa ba grand frère ba investisa ki na ferme ba sala ki ba maziba to ye poto kanga bambisi d'après yo sali yo ndenge nene komona ferme esali nga kitoko makasi komona bambisi na katsa mai bazo tambola ndenge bazo kanga bambisi en tout cas na sepeli makasi na kosenga eko maebele koma ya minene poto banda koteka ngo oyoka kama li solo banda kala bieza surprise sali bi non eza surprise te ezamba liboso te tango to banda ki ferme oyo na yaki biso bato banda ko sala musala liboso na ferme oyo na moni deja ndenge komi deja munene boye na zo monezo promettre déjà vraiment donc as tozo senga ba komisa ngo lisusu yebele ya koleka auto moni lelo kotala ete malamu mutina o etina make beaucoup plus ta bande ko bazali bana ya mboka bazana bozwi me ka bazana ba doute se bele pe bande kuna bango bazo ba bi yebele pe bande kuna bango mais bino si par exemple le papa Jean-Pierre azalite est-ce que vous assure et certain que beaucoup ben ko gérer msala o le lien kanier lingira kayango
Bon, au moins, qu'on continue Moussala, ou bien soit il y a Tiki, soit il y a Nyeza Pasi. Pour Moussala, ou est-ce que ma coquille est belle? Il faut qu'on ait ma coquille est belle, bozo sali sa misala, ba travailler, qu'on fout à bango, qu'on loni sa, qu'on sala misala nyos. Ce qui a zate, mais, donc on continue misala, mais, et ça passe, il faut qu'on ait ba moyen, moi et belle. Moussala, ou est-ce que c'est un caca ba moyen? Yamo tozo senga, ce qui batou moussous, ba koka et kosunga, batia ma boko, batia ba moyen, comme ça, to ba ki sali sousou. Oui, ma, comme on a été fait, moi, bimba, maman, ayeli, aye, awa, tout mon nabana, ba ye, awa, sali binon de gene. Et sali bisou, c'est mon makasi. Kozala na ferme boye komona ferme boye en tout cas c'est ngo makasi na sepe pele loto zo liambisi ya bio to koliambisi ya bio ezate o ya chambre froide wana boboya ngala lia kambisa chambre froide o eza bio penza e uti na mai e bimi na yekutu na bakase bele na kosala maboke komona maboke na kosala maboke maze malewa ko sepela doza fwe mama mulambi vraiment na za mama malewa na teka pe mama malewa na ngaya muke ya propre mais ndenge na yoko mona bambisi na koteka ngo pe na malewa eza bio makasa en tout cas baya balia baya kolia bio mbote na nani bazolanda na pesi mbote na mobali na nga erol yenkwe na sala na hopital a bumbu na pesi mbote na fami na nga mobimba na bana na nga batika na nda ku paola onyx afia pito na pesi mbote na exaucer to yena ye na pesi mbote na banyinga na nga to sala na bango willy mukoko patrick eme feli baza ebele moyena tanga bakombo ezate ba martin basenga nga kutuna sala bango ba maboke po bakende kolia oh. Ya bio, bio pesa ya bio ya fresh. On a koteke la bango male wa kalite za oyo baliaka wana te. Vraiment. Na sepeli makasi en tout cas ba ta ko pesa mbote baza ebele metala ka ngonga muke. Nzamba pambola yo. Amen papa na ngai. Amen. Promotion, agriculture, pisciculture, élevage en action. Accompagnement pour votre réussite, agribusiness, notre mission, on s'y invite. Fantastique Info TV, interface de la diaspora. Pour un combo bio, cultivons sans déboire. Agriculture, priorité des priorités. Agricole, transformation du produit frais vers la consommation. Avec nous, chaque récolte est une victoire pour un avenir vert plein d'espoir. Fantastique Info TV, interface de la diaspora. Pour un combo bio, cultivons sans déboire. Agriculture, priorité des priorités. Tout devient réalité. Que les Congolais mangent bio, en sont au salabi longa, c'est le mot. De la terre à la table, un parcours réussi avec Fantastique Info TV, le futur est ici. Le vrai changement de la RDC passera par l'agribusiness. N'oubliez pas de vous abonner, vous gratuitement. Fantastique Info TV, interface de la diaspora. Pour un combo bio, cultivons sans déboire. Priorité des priorités, priorité devient réalité, devient réalité, réalité. Fantastique Info TV, la chaîne agro-business. Pour un Congo prospère, un grand succès. Rejoignez-nous, ensemble construisons l'avenir vert de notre nation. Le vrai changement de la RDC passera par l'agribusiness. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement.